Bon après-midi, quelle importe heure bozolanda biso katikati na bandako na bino na kati na chaîne oyo JN News TV ke na katikati na émission découverte. Alors tout le temps tomemeli bino ndenge eza ya bomesano, tomemelaka bino ba nouveauté ya bien oyo esepelisaka bino na katikati na bandako. Ndenge bomoni biso na kati na sika na journée ya lelo, tomemeli bino lisusu nouveauté ya malamu, nouveauté oyo ekosepelisa bino. Nayebi deya ke boza branché place wana mpo na journée ya lelo. Na plateau na nga, namemeli bino invité moko boyebi, oyo asala mpe bafilm ebele oyo asepelisa bino na katikati ya bandako. Kasi nayebi ozomituna invité yango aza nani, mais ngai na bino tokoyeba kodécouvrir ye na kaka na émission oyo découverte. Alors na kati na émission na biso na invité na biso, tokosolola na ye na oyo etali cinéma. Alors nayebi ke boza deya kosepela parce que eza temi moko ya makasi oyo eza mate moko eza rare omona chroniqueur to journaliste amemela bino invité, asolola na ye à propos ya oyo etali cinéma. E mosusu yo mpo otalaka ye mosusu bafilm, oyebaka vraiment te ke na kati ya film oyo nazotala boye, bazolakisa baprise boye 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 boye. Ntango baprise ezolakisa, elakisaka nini? Elingaka koloba nini? Langage nini yango ezali na film oyo na oyo etali na domaine cinématographique? Alors na journée ya lelo, nga na bino tokoyeba kodécouvrir yango kaka na émission découverte. Alors nakoki kobanda bongo te sans premièrement botala oyo eza spot na biso, bisika nini oyo tozali localisé awa na katikati na Mabor. Nayebi ke publicité eza koleka déjà, bozolanda biso na katikati na babilili. Locazenga, a JNZ está de volta. Temos várias novidades para os seus serviços que você não pode perder. Temos para si impressão de lona, impressão A3, A4 e cartolinas. Personalizamos também t-shirts, lacostas, chávenas, chapéus, coletes e muito mais. Garantimos serviços de qualidade a bom preço à sua disposição. Dentro da JNZ temos ainda mais um estúdio com equipamento completo para casamentos, aniversários, concertos, videoclipe e diversas cerimônias. Estamos localizados no município de Cazenga, Mabor, junto a 1 de junho. Para mais informações, visite-nos 952 00 1344 ou ainda para 924 82 0103. JNZ, os serviços de qualidade para a sua disposição. Alors tozongi directement na katikati na plateau na biso. Balobi moment nde yango oyo, moment nde yango tozwi sikoyo tokɔta na masolo fort na katikati ya émission na biso na invité na biso. Bonde ya boa tarde, star. Ah, boa tarde, John. Bachers abonnés bazolanda biso partout dans le monde, batondisami na esengo ya komona yo. Et puis biso mpe maison toza koremercier yo premièrement mpona invitation na biso yambaki, oezitaki te ntango topesi yo invitation mpona koya koleka na biso na katikati na programme. Tobino premièrement merci. Ok, bachers abonnés bazolanda biso mingi na bandako bayebi yo, kasi mingi baza na badifficulté ya koyeba yo. Alors soki okoyebisa bachers abonnés oyo ozali, ekosala biso vraiment bien. Ya, merci. Kombo na ngai Prince Mavangu. Naza acteur, réalisateur, cinéaste, acteur comédien. Ok, azali acteur et puis aza vraiment na misala ebele oyo asalaka na monde oyo ya cinéma. Mais papa Prince, ndenge nayeba nano na point de vue na yo, ntango nasololaki na yo à propos ya tobeta mwa masolo na oyo etali ya cinéma, atake eza domaine oyo osalaka, ntango oyambaki yango mpa na yo, vraiment nini yango apportaki yo thème oyo? Ouais, c'est la première fois dans l'émission sur te parler sur cinéma na profondeur nango. Nazwa bainvitation ebele na baémission ebele na leka, tolobelaka mingi bathéâtre, tokota mingi bathéâtre, mosusu ya bapolémique ebele ebele, basi ya film. Kokota na profondeur, todécouvrir cinéma na mwa ndambo toyebi, eza mbala liboso. Nasepelaki makasi, donc esalaki esengo mpo tomeka mpe kobimisa mwa ndambo toyebi. Alors directement tolobi tomeka kobimisa mwa moke oyo toyebi, bachers abonnés basepela. Ntango tozolobela cinéma, tozolinga ma kolobela nini? D'abord, cinéma, par définition, c'est l'art de réaliser un film et l'ensemble de ces techniques employées. Donc cinéma eza art ya koréaliser film na batechnique nango oyo baemployaka. Donc art pour réaliser film wana eza mpe na batechnique oyo il faut employer. Voilà, wana définition simple ya cinéma yango wana. Mais eza mot cinéma ya mot français eza na badéfinition ebele na bacontexte mpe ebele. Mais définition mot artistique eza oyo napesi bino: l'art de réaliser un film et c'est baapplication nango oyo esengi faut employer. Voilà. Batechnique nini yango ezali na katikati na cinéma mpona ecompléter phrase ya définition na yango? Batechnique employé wana, yango siko soki no développe yango, yango ekodéveloppe siko réalisation. C'est ça, un réalisateur to réalisation nde elasa batechnique mpo nde bafilmaka cinéma. Eza na batechnique bafilme yango, parce que cinéma eza monene. Bafilmaka nde bafilmaka fête ya mariage te, nde bafilmaka ebembe te, nde bafilmaka, je sais pas, spectacle nini, nayebi te. Cinéma eza na batechnique nango. Soki na bana kodéfinir batechnique nango, c'est que émission ekosala bien na kodéfinir batechnique, parce que chaque technique, chaque genre ya peut-être ya film wana esenga eza na technique nango bafilme nango, ya technique ya réalisation, ya technique nango ya montage, ya technique même. Cinéma ebandaka avant, pendant le tournage et après le tournage, ntina projection. Donc eza makambo elekaka avant boma na tournage. Cinéma ebandaka wana boye: na tournage bokoki kosala batechnique biloko na tournage, boke na montage, boke na montage, boke na na Nayebi ke tokota ma partie wana makasi oyo olobi wana avant, pendant, pendant na après. Na après. Nayebi ke tokokota vraiment na badomaine wana nyonso misato mpona toyeba kodécouvrir vraiment ntango baacteur bazosala mosala oyo ezosepelisa biso na bandako, badifficulté nini bamonaka, misala nini ya makasi bazalaka na yango. Yango tokoyeba kosolola nango vraiment makasi na profondeur. Meyebisa biso no la différence oyo eza entre cinéma na théâtre. Bon, théâtre eza na badéfinition ebele ndenge moko na cinéma. Mais définition, mpona définition ekoyedenga na différence théâtre na cinéma eza kaka: théâtre, ce sont des spectacles qui se passent devant les gens ou devant un public, mais cinéma eza scène oyo ezozala réalisé, monté mpo ezala projeté. Deuxième différence ezali que non, na théâtre tona changement de milieu te, toa changement de temps te. Donc toa changement ya temps eza te, changement ya lieu to ya scène eza te, eza na présence ya caméra te, de disons réalisation. Mais na cinéma tona changement ya temps, tona changement ya lieu to site, tona change to la présence ya réalisation, donc bacaméra, biloko ebele. Na sens nini? Soki nasala théâtre, public evandi wana, scène ezaka moko, nakoti na scène, scène scène wana ndako, nakoganga na mwasi nanga: "Yo oza pwani." Nalobeli ye tolanda mwana école, tobimi na ye e tokota sika même scène wana ekomi école. Yo, école retard ndeni? Donc na change scène te, change milieu te, kaka scène wana ezozwa forme oyo tozopesa wana maloba na biso. So esengi mpe butu, toke na butu, nakobeta yo, bobimi susu, ozongi kaka même na même aire wana, ekomi susu butu, bosala ngo ya butu. Mais cinéma, soki esengi butu, botourne na butu, esengi ntongo, bosali na ntongo. Changement ya temps, changement même ya milieu. Soki esengi ovi na praia na école, boke mpe na école. Tandis que na théâtre biloko ezalaka te, changement ya temps, changement ya milieu na présence ya caméra, parce que scène de théâtre bojouer, public otala bino mbala moko, so erreur amoni erreur mbala moko. Mais na cinéma nakosala erreur, coupe, on recommence, coupe, bosali texte, coupe. Donc baofilme yango mpo bamonte mpo ezala projeté. Est ce que tomona mpe na bafilme mosusu, omona eza un certain film, mais na kati balakisi scénario moko, partie moko bazolakisa bato baye kotala film na baye kotala spectacle ya théâtre, parce que ndeti bascénario ya bafaçon wana selon baterme cinématographique? Question na comprendre yango bien te. Faut question ezala claire mpo eza bamasine, bato baotala biso bayebi makambo mingi un jour kolekanga. Faut question ezala na claire. Nabi boye, towana bafilme mosusu tozotala boye, eza filme. Tozotala filme. Balakisi scénario mosusu, bana bakoti na na salle ya théâtre et puis bandi olanda scénario oyo bato baotala film na kati ya film. Baotala film na kati ya film. Voilà. Selon baterme cinématographique, elakisi mema nini? Film, film oyo bon, baotala film na kati ya film, eza na genre nini? Bon, wana yo nde faut oyebisa biso. Eza sikoyo domaine na yo. Yango ya film nini? Faut te basiko film wana na genre nini? Po soki nga nakomi film ata film wana, John oya akota, akuta baotala film wana na salle, amisa mondoki. Abongo bato nyonso baza wana, directement film na film action, bien que otala film wana, film wana eza na lien moko te, eza na impact moko te, eza na kombo moko te na scénario wana akomi. Voilà, donc eza na terme moko te cinématographique, peut-être oyo échappé nga nayebi te, eza te. Dépendre kaka na scénario oyo eza écrit, voilà. C'est-à-dire eza nango kaka na cinéma, eza libanda te. Yo komi film na yo, osengi na action, na kati ya film na acteur akota na kati asala cinéma, ça n'a rien à voir avec eza terme moko te. So oza na terme moko na opesi nga, onga nayebi te. Bon, oyebisa biso la différence nini yango ezali entre terme. Tomonaka na kala, totalaka bafilm, bakoma groupe cinéma, lelo ekoma groupe cinématographique. Différence meme eza nini entre deux termes oyo? Bagroupe mosusu tokomomona bachange, bazalaka groupe cinéma ntango balingi babanda groupe cinéma, mais lelo tokomi se film elingi ebanda, bamo batie groupe cinématographique. Différence na bango ezali? D'ailleurs, c'est une erreur. Moto akomi groupe cinéma, moto akomi groupe cinématographique, c'est une erreur. Ah bon? Cinéma ezala na groupe te. Groupe groupe ezala na bathéâtre, groupe bathéâtre mo eza songo, barépétaka, baprojeté. Cinéma barépétaka na projet. Cela veut dire moto asali projet ya film, asali casting ya film, batourne film, afuti bato mbongo, bapanzani. Groupe mo concert, groupe ya Jackie Chan asala groupe na cinéma ezalaka te. Mais lisanga ya bato oyo bayekolaka cinéma, babenga yango ciné club. Bovérifie na badictionnaire, bomona yango. Ciné club eza association ya baacteur, ya bato oyo bazo koapprendre culture cinématographique. Ke groupe moko eza stable, basalaka cinéma ya groupe cinéma, non, ezalaka te. Il faut babenga yango ciné club. Neti yango ezala groupe naza nango na kala avant pa navigateur, babenga yango ciné club cours de sage. Ayi groupe cinéma te, po ya ciné club cours de sage. Ciné club asi ensemble, lisanga ya bato oyo baosangana mpo bayekola cinéma. C'est-à-dire bagroupe wana tout baza na notion te. Groupe cinématographique, ça n'a pas de sens. Ntango yo omonaka bandeko no mosusu basalaka bongo, d'ailleurs sokola na bango? Na nasola bango te, parce que moto osone yango, sone eza succès koleka yo, eza succès na eza peut-être connaissance. Te, na cadre kaka ya mwa masolo, ya mwa ambiance. Eloko esi na lobo mbala ebele, même d'émission, groupe ya cinéma elaka te. Cinéma esalamaka na na projet. Producteur to réalisateur azwi projet, akomi, azwi scénario, bakomi, basali casting, c'est baluki baacteur bakocorrespondre na scénario wana, bakosala histoire wana bien, bakei na batexte, bakokutanaka, basala baseza batexte na baretouche ya mike mike, baleki na tournage. Après tournage, bapanza bapanza, meki na kwe na ye. Oyo babengana nga te ya cinéma, mais omona na bandeti baorganisation par rapport outi expliquer na basorte ya organisation wana, baza te, omonaka basangani entre bango. Soki osangisi bato, boza esika moko, terme employé, terme cinématographique eza ciné club, terme cinématographique eza ciné club. Donc club ya bato basangani ensemble mpo baapprendre culture cinématographique, boza koapprendre, bozosali bafilm na bino. Terme koemploye yango wana, terme moko technique, ciné club. Groupe cinéma, c'est un peu C'est-à-dire bango nde baza nazokima, nazokima polémique. Eza ma te polémique, eza la vérité. Ya baterme ezanga mosusu ya baterme technique, ye basalanga idée wana te. Jacques ana groupe te, Schwarzenegger ana groupe te, Jet Li na groupe te. Jet asala groupe na ntanga ta kombo, ntanga kombo te. Acteur moko ya Congo, acteur monene, alongwa, amosali na publicité. Soki mozo bana émission na fana abi nga nga sa so ba so na Jacques azala groupe, so na nga na groupe, bazala groupe ndenge nini? Eza impossible. Jacques na groupe, aza acteur professionnel, ye babengaka ye, aye, alakisi scénario, asali cachet na ye, bafuti ye, bapesa texte, akangi texte, aleki na tournage, abo film esili, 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 ake, bopanzani. Mais soki boza constant esika moko, on appelle ça ciné club, voilà. Soki neti bato omonaka mpe lelo na balwanda, omona président, un président ya groupe azokanga bana bato, azokanga bana bato babima te, bakende na bagroupe mosusu te, parce que bana wana baza bana oyo aforme na kati ya cinéma, bakobima libanda te, bakende na bagroupe mosusu neti banzonzini. Ndeti mpa na yo, par rapport ya connaissance oyo oza nango na domaine ya cinéma, ndeti baprésident ya bongo, korépondre bango comment? D'ailleurs, kokanga bana par rapport à quoi? So oza na ciné club na yo. Façon olobeleli bana mingi na katikati ya bagroupe balandi yo, et puis eza mpe moko ya bacomportement mingi. Kutu balobaka, moko mosusu nayoki artiste mosusu azoloba, bafutaka biso kutu te, se tournage, mbongo na biso. Soki oza na groupe na yo ya théâtre to groupe ya cinéma, nde tobengaka groupe ya cinéma na yo, oza na bango, soki oza na groupe na yo bato wana, faut avoir une vision, parce que la seule force d'un homme, c'est sa vision. Soki oza na vision te, okanga bana bosani pratique na cinéma. Yo ndolasa bano cinéma ono, oyebi yango te. Nakenda barep ebele, nakenda koassister, bapesa baacteur bapratique to bathéorie même ya théâtre. Qu'est-ce que théâtre, qu'est-ce que baposition scénique ya théâtre? Nakam, mais ce que vous faites oyo tosala wana, mona moteur na YouTube nani, eza théâtre te, c'est du cinéma. Mais kende na barépétaka comme bagroupe théâtral. Oka opesi do ona cinéma do elaka te, do babilo obene natelaka boye na rep do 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 cinéma do elaka te. Et na cinéma, geste nyonso acteur osala eza par hasard te, tout eza écrit na kati ya découpage technique. Commence na soki oyebaka makambo wana, acteur soki jouer, même soki atya boye nyonso ndenge atya bongo, eza écrit. Ayebi ke awa, avant aloba na kobaye babengo, en fait to avance nano na cinéma. Par hasard acteur apesa mokongo, résultat ayebi keno awa apesa mokongo. Film te, bandi film, film ebandi, action ebandika mokongo mutu, mutu oke, mutu yango elongi takiakiakiaki, akoti place maboyi mutu, papa fondi noir, deuxième tableau, enquête ebandi. So yo do wana ezalaki rare. Soki naza boye, chambre nanga eza boye, caméra eza boye, mpona kota na chambre nanga, fana nazonga nsima tuna napesa mokongo na koti. Cinéma do elaka te. Bon, donc torépéta na torépéta lokola bagroupe théâtral. Mpona théâtre do elaka, soki na vandi wana, public avandi, opesa mokongo te. Ça, c'est du théâtre na scène, na spectacle. Na cinéma oyo tosalaka mpe, ezalaka mpe tobenga cinéma amateur. Tosala cinéma sans tenir compte ya barègle cinématographique. On va aussi en parler soki ntango emonana. Mais yebisa biso, comment yo formaka baartiste na yo na groupe na yo oyo ezali groupe? Cours de sage. Cours de sage. Bon, na cours de sage, ntango ebandaki koexiste, mpo nazoboya choc na président nanga navigateur, napesi ye mbote esika azali, parce que baimage ekendaka mosika. Ntango groupe yanga ebandaki koexiste, bandaki koforme baacteur nanga mingimingi na théâtre te. Yango na biso na bai na Petrangol, nasali bashow mpenza te, nasali bashow te. Baacteur nanga baki bawana miso bali na don te, baki mingi na cinéma. Donc soki na répété film, soki apesi mokongo na rep, ngai nayebisaki apesa mokongo. So m'invite ye, baacteur na apesa do, ayebi te ngai matina rep apesa do, nayebi te apesa do, nayebi nasala nini, mayela ntango apesa do, mayela filme ndenge boye po esala. Donc ngai nazozali caméra na montage. Donc yo omonaka répétition to scène esalama, mais namona ndenge nda apesi mokongo boye, mayela abenda kingo na ye, abomba elongi na montage, osi efe mona montage. Donc cinéma eza mambo ebele mpe esalama. Donc ya président moko alobi ke okoki kosala te cinéma te sans leka na théâtre, eza solo? Eza ya solo te. Exemple, Arnold Schwarzenegger aleka théâtre te. Baza ebele aleka na théâtre te, baza ebele. Eza na école ya cinéma, okoti mpe ekoti école, oyebi te, apprendre cinéma, osisi, obimi mpe obimi ya cinéma. Po ndeti na kati na cinéma, mpo leso tomoni cinéma, tolobela cinéma, bato mingi bayebi kaka kofi, bayebi ke ntango bazolobela cinéma, bazolobela ba oyo bazolobela batechnique, ntango bazolobela cinéma, bazolobela comment se positionner en scène, ntango bazolobela cinéma, bazolobela boye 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 boye. Mais kaka koyebisa biso, na katikati na cinéma, bathème nini to bacours nini yango oyo moto alingi ke ayekola, oyo esengeli akima mbangu mpona ayeba koatteindre mpe mwa baobjectif? Cinéma eza vaste. Po film ebima, yango mona jeninga cinéma ya molai. Cinéma ebandaka soki avant, pendant na après. Donc avant bosala tournage, bobanda cinéma. Pendant le tournage, bobandi, boza na kati ya cinéma, bosisi tournage, baacteur bazongi, bazongi bandako, mambongo bango bakei. Mayola abandi montage, azokotika kotika cinéma wana, abandi osala montage, asisi kosala montage, boke na esege, botali yango bino, omoni baerreur, bozongi na montage. Cinéma eza molai. Ça veut, na cinéma, nous avons besoin de caméramen, nous avons besoin de réalisateurs, nous avons besoin de barégisseurs ya lumière, nous avons besoin ya bato ya badirecteur photo, nous avons besoin bato. Tala baétape ya bato mosusu na akisa cinéma, atenga montage, mosusu akitanga, atangi na ye caméra. Un caméraman aza forcément réalisateur te, aza kola architecte, aza maçon te, aza forcément maçon te, mais ayebi maçonnerie. Bala nsima otia kotianga boye te, ndako etengama, alati bien ne réalisateur alaka, réalisateur aye, atimi, asimi mpe caméra te, sala boye, sala boye, sala boye, nyonso sala boye, ezalaka écrit. Donc koma wana. Siko mpona ndenge olobi bongo, mutuna oyo moto ayebisaki nga na tuna yo ezali Benvindu Makika Pilote. Mikolo bakoma obenga ye Salite Mbongo. Abitunelanga papa Prince, est ce que ciné, na katikati na cinéma bazoforme mpe baactrice na baacteur na kati kuna? Mpo olobi ke eza projet oyo bato baye basangani. L'école ya cinéma, cinéma eza babranche ebele. Po film, bafilm, otala film na TV boye, elekaka na bacircuit ebele. Donc toza na d'abord scénariste, nasali scénario, aconstruire scénario na bachemin classique oyo eza important. Toloba awa, asili kosala scénario na ye, basali, akomi synopsis ya scénario. Après synopsis ya scénario, soki eloko eleki échappé yo, mpuna mpo bato baza. Après osala synopsis ya scénario, asali note de tension. Après note de tension, ye na réalisateur basali tobengaka découpage technique to storyboard. Storyboard ezakola moni film nde bazwi gros plan, plan ensemble, na kala banda kodessine yango. Donc basali film lokola bande dessinée. Ye bande dessinée, balivre yaka badessine, bato baloba basali film, basala film lokola bande dessinée, tobenga yango storyboard. Donc oyebi ke na action bazwa plan oyo, bazwa plan, badessine na ndako, badessine tout, ezala dessiné. So basala storyboard, bango storyboard. So storyboard te, basala yango découpage technique, baconsa na forme écrit, na tous les détails, na tous les plans, na tous les nini nini, basala en forme écrit. Tokoma eza misala ebele, bakokangaki na bato ebele basala wana. Tala na heure jouer, baacteur baintervenir, akokozwa mpe acteur, acteur sinati bayekola yango mpe, eza mpe na classe nango bajoue. Basi kojoue, ntango bazojoue na kotiaka lumière, ya bato kota classe, atangi ka lumière, akoti classe, atangi ka lumière. Lumière na film horreur, na film action, na film nini, na film science fiction, lumière, baincrustation, e moto atangi kaka yango. So tolongwa longwa, même son, mpona prise de son, eza mosusu atangi kaka prise de son. Moto na mona cinéma aotanga son, bazali tolomona son e toke so na montage. Mosusu asalaka, atanga kaka montage, asisi komonte, atiki. Mosusu ayi kotiaka bason suspense, bamusique wana suspense wana, aye asala montage, atangaka son suspense. Mais solo mona azoma yola, ye moko asali montage bu, ye moko atie bason suspense bu. Donc aza fatigué. On a poto ndasala montage mosusu, ndeti son suspense mosusu, ndosala générique mosusu. Donc ye atangi montage, atangi kaka comment créer générique. Asali mpe un jour 6, un jour 2 ans, 3 ans na école, asalaka bagénérique, azwi machine, ya pasala générique. So, selon papa Prince, na domaine ya cinéma, ozala, oza moto oyo oleka na classe, otanga cinéma to osalaka bacours? Asala bacours ya cinéma, bacours par correspondance na internet. Voilà, bandako na Congo ti ape na continent, po cinéma de jour au jour, baane ezobakisama, makambo ezozalaka créer sika. Tomonaka mpe toza na sponsor na ngai, mama Cécile Batiste, azolanda. Ah, Cécile Batiste, oui. Aza na posa ya bato neti ba papa Prince na citoyen te, mais aza na posa ya bato neti babino boye mpona kotravailler, mais aza na posa vraiment yeba bato nini bakotravaille na bango. Abengi na tuna yo. So asala film professionnel. Professionnel, tokóma ema wana. Motuna eza mpona wana, abengi na tuna yo: réalisation ya film classique na film populaire. Différence ya réalisation. Qu'est-ce que tu appelles film classique, film populaire? Qu'est-ce que tu appelles ça, film classique, film Bon, populaire? Ndenge tomonaka bino, bolobaka na Biso banani? Bino baartiste ti. Tolobaka nini? Te, bolobaka toza na film, toza na, bolobaka mingi na domaine ya théâtre, mpona mona avant c'était président. Toza na trois, quatre- Soki so domaine théâtre, atobama cinéma, soki eloko ekoéchoué déjà. Échoué? Si. Parce que par rapport na kati ya cinéma. Na film classique, aza film professionnel. Cinéma classique, cinéma populaire ezalaka te. Populaire. Cinéma ezaka cinéma. Ezalaka te. Cinéma populaire, cinéma classique, cinéma, c'est quoi ça? Alors nabandi Ba Louis théâtre XIV. Théâtre, ba théâtre classique eza théâtre classique, théâtre nini na angle na cinéma oyo bazanga cinéma classique. Cinéma eza na bagenre. Ba genre. Toza na bagenre. Genre eza, c'est la manière de définir un film par une catégorie. C'est ça tobenga genre. Toza na film d'horreur, eza na technique nanga tourna na soko de ça. Cinéma eza ensemble ya batechnique oyo oza koemployer dans art organiser film. Toza na film ya horreur, toza na film d'action, bagenre eza ebele. Toza na film d'animation, obenga badessin animé, c'est un film. Oyebaka film d'animation on banda liboso na 1906, je crois 1908, premier dessin animé esalama, ezalaka, je crois, 6 ou 8 secondes. Donc nasala ya cinéma, batala film esalaka 8 secondes. Fantasmagorie, c'est titre nango yango wana, 1908. Toza na film ya dimension, toza na film ya science fiction, toza na western spaghetti, toza na film pornographique, toza na film donc bagenre eza ebele. So chaque genre eza na technique nango ya filmage. Na réalisation nango différent. Si ne film action, caméra eninganaka, mais nouvelle caméra eningana te. Film ya amour, caméra eningana te. Film na soki babunda na caméra mpe eningani, eza oza autorisé, caméra mpe eningana. So tona combien de genre na katikati na cinéma? Bagenre? Bagenre, voilà. Bagenre eza ebele. Non, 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 non. Ya base. Genre base, ça dépend inspiration ya histoire oyo okomi, scénario okomi. Tosaki Ndoki na libota, ezalaki film horreur. Tosaki na Mayola na babrende na film horreur. Ça dépend ya film oyo okomi. So eza film ya horreur, misi mayele ya horreur, comment faire, babangisaka motu ndenge nini, musique ati babangisaka motu kaka musique te, silence ebangisaka motu. Donc ozwi ntango ya koétudier horreur esalamaka ndenge nini, boyekoli yango na technique nango ya tournage. Toye na film ya bolingo. Film ya bolingo eza bafilm lokola banovela, film d'amour, eza na façon bato bafilme yango, plus de gros plans, baacteur baprise ma expression faciale ya makasi, faut baconnecte moto atala yango kuna, caméra toka oningana te, kaka mwa batravelling ya mike mike, mwa banini. Donc ça dépend. Un film horreur, c'est keba na basoda moko, genre ezalaka mpe na sous genre. Oza film, toza film horreur, eza mpe même ta film d'action. Eza vraiment place wana ndenge natunela yo. Momituni te. Oyo natuni oyo ya base. Eza ebele. Base, cela veut dire quoi? Natala film moko, film ekozala film d'horreur, eza horreur, en même temps eza film na ya action. Déjà na genre na sous genre, et voilà, action comme sous genre. Principal. Genre eza na combien avant toshite na sous genre, na ba Genre, genre moko ekozala lelo genre na film mosusu, genre ekokoma mpe sous genre ya te, ko genre sous genre. Expliquer ba chers abonnés malamu parti. Eza boye: nasali film na nga ya action. Na film action wana, genre nango eza action, mais na kati ya film action, acteur alingaki mwasi moko mingi, babomi ye, faut venger. Ntango babomi ye, ntango basa bolingo wana, directement film amour to drame, pardon, bolingo ekomi kaka sous genre film d'action. Sous genre nango eza ya romantique. Yo bolingo eza na kati, asali bolingo, babomi mwasi na ye, akesi ko avenger, azongi action. Film d'horreur ya koba ya bandoki, mais ekomi na sous genre nango. Toza na film eza mpe en même temps film d'action, bazongi. Okokuta mpe comédie na kati. Okokuta mpe comédie na kati. Genre, sous genre, ça dépend ne film ozokende. Ya film d'horreur, genre nango d'horreur, sous genre nango d'action. Na film d'horreur, eza horreur te, kaka babanga banga, mais bazobunda na bazombi na, ekomi film d'action. Mais banzumi bazobangisa, film d'horreur en même temps eza mpe film d'action. Par rapport ya bafilm oyo osala na katikati na cinéma to bafilm oyo osalaka. Oyo vraiment ovandaka plus na bagenre nini? Nasala film ya bolingo, film romantique, nasala film d'action, Secret de la mafia. Nasala film presque bagenre nyonso. Neti na film oyo outi koloba. Secret de la mafia. Secret de la mafia, tomona kotisa bagenre ebele. Secret de la mafia, genre eza na genre d'abord film ya film d'action, sous genre nango eza film ya bolingo. Na kati ya bolingo mo ezali na kati, voilà. Soki ntango osalaka bafilm wana, oyebi ke oza koexploite baconnaissance oyo eza cinématographique, lifuti nini yango vraiment oyo yo ozwaka? Bafilm ngai nasali, nazwi lifuti moko te. Osala eloko moko ya monene, mais na manque ya moyen. C'est pour ça na décidé mpe nasala sous film cinéma te, na manque ya bamoyen. Je ne ferai plus ça parce que d'autres films oza nango, tel film na raison, film ebeba poza na moyen te. Imagine te, boki tournage, bosala 20 tableau mokolo moko. Ça, c'est pas ça du cinéma. Navanda na ilia bato basa scène moko ya film moko elika kala, bazwi d'abord 2h30, presque 3h, po baplatika bacaméra papa pour son soleil, bati bareflecteur. 2h30, ntango bato bando jouer, jouer la scène moko ya soki ya une minute. Donc en tout, basali au moins ba 4 heures du temps esika basala scène ya une minute. Maman olobi te, nkombo ekimi nga mama. So abiza film, abiza film ya professionnel neti ba La vie est belle, neti ba Viva Riva, faut disposer temps. C'est toza na 6 mois ya tournage, totournaka chaque jour 2 ou 3, 4 tableaux. Oza l'aise po kanga acteur 6 mois, faut tirer bango basalaire parce tokomaka neti yango wana. Film monde esalamaka neti otournage, osala 20 tableau na mokolo moko. Ça, c'est quoi ça? Mundele ndenge tosalaka. Wana ezali rapidité ya travail to ezala libanda ya banorme ya? Olingi mundele rapidité? Comment mundele na journée moko asali tableau moko, asali une année na tournage? Parce tokóma te na mindele nde yango wana, parce que budget eza te. Munde asala une année na tournage, une année asala asa tournage, 3 mois na montage, film esali 2 ans mpe bima. Est-ce que Nzambe toalinga yango? Est-ce que nani olinga yango? Est ce que na katikati ya bafilm oyo bosalaka, eza bafilm cinématographique solo banorme nango to bomekolaka mwa banorme? Tomekolaka. Oyebi norme, mais oza kosala yango bien te. Tomekola parce que manque de moyens, manque de matériel. Nani si awa na Lwanda asala tournage, apesa baacteur batexte, nous improvisions. Na cinéma, improvisation ezalaka te. Le réalisateur ayebi ke non, acteur oyo aloba boye, azongisa boye, baluka boye, abambe boye, ayebi yango avant bajoue yango. Si ba akomi na ndenge bafilme nango, si bakomi na ndenge bafilme yango. Alors nalingi ota na caméra 1, oyebisa boss na biso azolanda biso, aza parti ya France, ce qui a disponibilisé matériel mpe bamoyen nini okoki kozala capable ya kosala. Ntango nazoba matériel, matériel eza ensemble ya bamoyen. Matériel ezaka caméra te. Soki matériel akati ya caméra, matériel ezaka caméra te. Matériel, c'est l'ensemble des moyens. Voilà. Parce que na baparle tosala yango, tosala baémission oyo, on peut faire, tosala yango film, blague te. Soki bafilm ya Charles, sema bacaméra ndenge nini? Donc ça veut dire, ça bien, matériel, c'est ensemble des moyens. Ça veut dire na kobanda film, na scénario, osali synopsis, osali découpage technique avant baacteur, après bosali casting. Na casting, boluki sikoyo baacteur, bosali choix baacteur par rapport bango bokomi. Ah, rôle oyo esimba na motu bete, rôle okinga na beta yango bien. Sona tona 6 mois ya tournage. Bon, d'accord, d'ailleurs ase batexte, dialoguiste ya dialoguiste, ase bacrée badialogue, tokabi yango batexte. Un mois amaîtrisaka batexte wana lokola récitation, akangi yango. Tokutani, eza groupe te, groupe te, torépétaka chaque lundi, chaque mardi te. Awa moyaka te, opesa bango batexte wana, bakende yango, basela biso, bakende yango, bakende yango, babloqué casse téléphone, téléphone babloqué, bloqué, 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 bloqué. Après kobloqué, tokutani après un mois, tobandi quelques pratiques. Okangi koto. Tolongwa, toki soki na mama réalisation, toki site. Un réalisateur fa comme esika batourne avant, ayebi totourne na ndako oyo, ata ndenge asila bacaméra na ye, ndenge apose le lumière, moto ya lumière aza na ayebi po toza ba ombre projeté te, ombre projeté te, ebima te, faut tila lumière boye, atangeli yango classe. Bobani tournage boye na ndako moko ya motu, botourne mbama, papa ya papa façon bosisa avant 17 heures, tout ça pressé pressé te, avec tête reposée. Vive arrive ezwa 4 mois 0, 4 mois et demi tournage. Film monaka Vive arrive, 4 mois et demi tournage. Osala 4 mois et demi tournage, faut baacteur wana, faut bokangaka bango, faut bokangaka bango. Parce que papa Prince, par rapport ya connaissance, namoni ke tokomi oshite par rapport ya connaissance oyo oza na. Mais mamusu topréparé, olobi opose yango te. Bon, tozotala r, eza r na régie. Tolobi eloko te, tozaka likolo, tokoti na kati ti. Na régie bazo koinsiste biso, r eza par rapport ya r tozotravaille. Mais nayebi ke eza première fois, mais tozonga susu mpona tosolola bathème mosusu na kati na mozindo nango. Par rapport ya babiloko ozobimisa, mpona nini te os'organiser, okóma ata professeur? Parce que eza beaucoup na Lwanda babandi ba art, bayebi ata notion te. Baya te. Pourquoi? Ngai kingai mondo kingai eza fort. Taka monene si mutu ya kozwa cours ya montage ofele, aye na ye te. Donc osa mutu nasala recyclage ya cinéma, aya te. Nakoma mikumisi, nga mpe na mikumisi. Bos oza na France, oza na émission oyo, so otie moyen, nga ensemble na bamayola tosala cinéma, cinéma nde otaka film ya La vie est belle. Tosali numa film ya ndenge wana po film batuna mokolo moko te. Ça veut dire le tosaka trois tableau, boyeba na ntongo bokabani 18 heures, bosali trois tableau. Et c'est trois tableau borata yango, botalango buku, bosi osalango, bosengo botali yango nanu ate, tobandela yango journée. Bosaka journée, bosaka, tosaka tableau boye lundi na 8 heures, bosaka tableau moko, bosaka combien de fois? Plus de 50 fois. Botourna yango, boéchoué te. Prenez de soin bien zala son, tosaka cinéma, ozwaka son na caméra, ozosinga micro ekoti na caméra. Osima ozwaka son bongo te. So ekendaka, eza na studio, mini studio yaka wana ye image, caméra ezwaka image, ezwaka vidéo, pardon, son eza mosusu azwa son, baki balisa na montagne, tosala baclip, ozwi son ye, balisi yango ba. Donc eza pasi po tosala cinéma professionnel. Yango même La vie ya belle na babila na yaka Benoît Lami, aya un Belge à partir pas numéro 1 réalisateur au film réussi bongo foka mondele. Mais oyo toza na notion, totangi yango, baza bango ebele, basidu zango ebele ebele awa kobalisa. Bamoyen mwani. Oh, eza eloko te, eza eloko te. Dese baprésident na biso aza na France, ayebi so osalele. Kombo ata kombo na ye. Alingaka nde te batanga kombo na ye. GNZ, kombo nde ezaka GNZ. GNZ, soki otie mbongo oyo aza film, film professionnel, dans 6 mois bosala so film. Dans 6 mois tosali casting, totourne malembe malembe avec naza banouvelle nakoma na ndako, banouvelle ya 50 épisodes, 5 épisodes même, eza histoire ya 5 épisodes, eza na ndako. Histoire ya nouvelle ya 5 épisodes. Comme nous sommes des amateurs, avec un 20 000 dollars, 15 000 dollars, on peut réaliser. Et bien, nouvelle, l'équipe de TPA. Quand la caméra doit nango. Mais bon, tourner à l'aise, bon, tu vas te salaire. Pas y a tourner chaque jour, il y a tournage. Pour quand nous 6 mois engagé. 6 mois que tu me donnes, c'est quoi engagé? Et tu bon, maillot, il faut mettre 20 tableaux. Chaud, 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 voilà, chaud, chaud, ta, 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 ta. Rapide, nous allons changer côté, acteur sur joue, ah, changer la main, ta, ta, ta. Oh, même maquillage, exact. Vous avez même la maquilleur, que Dieu nous aide. Mutuna na ngai ya suka, papa Prince, mutuna ya suka mpo toyokende na fin ya émission na biso. Yebisa biso badifficulté nini bozalaka na yango na réalisation na mboka oyo na Lwanda. Badifficulté nini esaki yo? Eza kaka manque ya matériel. Tosala matériel, c'est ensemble des moyens, parce que bato baka tosala yango bafilm baka pressé, a besoin dans une semaine azwa film, mpasi kaka wana. Donc botourne mbangu mbangu mpo azwa film, fa aposte film na ye. Bon, moto oza mpe moto oyo aza na projet mo à long terme, kibosala yango eloko boye na temps boye, eloko esalama nango. Ifile ezaka matériel, eza moyen, manque ya moyen. Manque ya matériel? Manque ya moyen. Bon, connaissance, soki moto aza na connaissance wana, nga nde par rapport na nga répondre, ezaka manque ya moyen. Parce que tomona bafilm mosusu bozosala, thème na film ezobalana te, eza badifficulté te? Kasi scénariste te, moto akomi ntango un réalisateur ozwi scénario, ocomprendre histoire wana bazobetela, ocomprendre histoire wana, comment se fait-il na kati ya histoire wana bojouer eza libanda titre? Je ne sais pas. Mwana film mosusu, bato mosusu bozosala film, ebandeli eza bime, na katikati na fin obungani. Wana wana eza kaka scénariste? Scénariste na réalisateur. Comment histoire bozobeta, fo boye bango ebandela boye, esukela boye. Donc introduction, développement na conclusion eza boye. So awa na mboka oyo na Lwanda, bozala mpe na bascénariste? Basebele, basebele, bakoma. Oyo baza reconnu ke baza bascénariste, bosollicitaka mpe entre bino? Donc entre biso, nayebi, entre biso c'est trop dire, mais nyonso azwaka na musique, compositeur, soki aza makasi na composer banzembo, mayembana te, baza mpe. Scénariste aza moto oyo azwaka te na kocréer histoire, ezala te, mais acréer yango, imagine yango, abimisi yango, abenga scénariste. Créer scénario ya ndenge wana, baza ebele. Kobenga na c'est trop dire, baza ebele, mais tobiki kinganda akomaka bien, kinganda akomaka bien. Est ce que na cinéma mpe bozala na personnage oyo eza individuel, okangamaka na personnage wana? Non, na cinéma eza pasi, je ne crois pas. Ce que nous faisons, même banigérien basala yango te. Un acteur nigérien, na chaque film aza na kombo ajoué nango par rapport à scénario wana. Yana biso comme Sylvester Stallone, ya film asala kombo yango Rambo, ajoué comme na Rambo, mosusu ajoué comme na Rocky, mosusu ajoué na kombo ya John, chaque film ajoué na kombo par rapport à scénario oyo bakomi wana. Nga atikala mambwini, nazalaka. Mpona nini yo mpe na bafilm ozalaka pa Prince? Une très bonne question. Eza neti okola koyebana, so bayeba yo na kombo moko boye, kocréer mwa bayeba ndenge wana, yango peut-être esalaka ndenge wana. Mona papa tonalité banda bima Sudiata, kaka Sudiata. Change elamba te, balakisanga mpe. So wana ezali eza na sens ke toza théâtre, toza nango na cinéma. Bango basalaka cinéma? Ya cinéma. To bango basala eza cinéma te, toza to théâtre, toza nango na cinéma. C'est-à-dire bango basalaka na bango cinéma te? Ya cinéma. Mais nga atangi bato basalaka mpe kaka cinéma. Bango bayebi te basala cinéma, un jour mpe bayebi te, un jour mpe bayebi te asala cinéma. Est-ce que bayebi te basala cinéma? Bango baka nani tourne ya théâtre mo wana, ayebi te tourne ya cinéma, ayebi na ye te. Ah. Mosusu bazalaka surpris: oh, ce qui nous fait, c'est du cinéma. Premier épisode, deuxième, premier épisode, ekomi la série télé, eza basérie télévisée. Ndenge nini okoki kobongisa plan ya film ya 12 tableau? Film ya 12 tableau? Film on fait, eza long métrage, eza court métrage, moyen métrage, eza série télévisée, eza catégorie ya film. Bon. Film à 12 minutes d'abord, film à 12 tableaux, ekosala film ba, ça dépend ya durée ba tableau wana. Mpona déjà film à 12 tableaux, eza la court métrage. Court métrage ebandi na ba combien de minutes? Film ba 10 minutes, ba 12 minutes, ba 15 minutes, court métrage. Bon, long métrage ebandi na combien de minutes, esuki na combien de minutes? Court métrage esukaka na au moins 15 minutes. Film ebandi, 15 minutes, 14, film esili. Long métrage, ça veut dire dépasser, dépasser 15 minutes, 20 minutes, ou na moyen métrage emosala mikolo. Long métrage mona ba 45 ti likolo. Voilà, long ba 90 minutes, ba long métrage déjà. So film ekomi ba épisode, ekomi série télévisée, to batia ouais, tout ça, ba novelas, ekomi ba série nyonso, tout ça, les premiers épisodes, les deuxième épisode, tout ça, ça combien, tout ça bien, ça ba théâtre, c'est ba série télévisée. Ok, tokomi na fin ya émission na biso. Nayebi te, na katikati ya bandako, so oza na mwa quelque bato mpona kopesa bambote oyo bauti kolanda biso na ntango nyonso ozalaki na pleine émission biso. Napesi mbote epai ya d'abord ingénieur Mayola, aza na nsima caméra, aza moto bongo na apprendre mpe ebele epai na ye. Napesi ye mbote mingi esika azali. Napesi Tania Fura na Nentikumu, napesi bato ebele baza na poto, etema na poto ti. Napesi Louison Kabalen, mbote makasi, Francky Keto, voilà. Ok, tokomi na fin ya émission na biso. Balobi bosabonner massivement sur cette chaîne, balobi JN News TV. Balobi chaîne oyo eza chaîne oyo ezomemela bino biloko ya makasi mpe ya kitoko. Nabosani mpe te kosaluer la sponsor, hein? La cette femme aza mwa mwasi oyo azosala fierté ya baactrice na mboka oyo. Balobi mama Cecilia Batiste, tozolanda biso, basalamu na yo mpe ebele. Mpona nini te kosaluer ingénieur de moi-même Michael Mayola? Mpona nini mpe te kosaluer notre caméraman mpe ingénieur Eli Place, olandi biso na katikati ya babilili? Bana nyonso ya éducation de base, mon président Kinzavwete, partout ozali, tosali yo bambote ebele. Alors, bachers abonnés, nga na bino, contrat ezalaki lelo. Ndeti toza boye lelo jeudi, nayebiki à partir ya 17 heures bokozwanga déjà na katikati ya bilili na bino. Kasi nga na bino tokokutana na prochaine jeudi oyo eza koya. Bozape te.